Affichetu TV hein? Nayeli bino lelo ndenge nini tokoyekola ndenge eh? Balobi mwasi kovandaka kaka na ndako te pamba. Balobi mwasi fo oyeba ko créer créer esalaka bien. Balobi mwasi kovandela kisongi songi te. Balobi mwasi eh, zala mwasi ya mayele, ekomama bongo na kati ya Bible. Lelo naye na ideologie ya nga na bino toyekola ndenge nini ya ko créer eloko. Ndenge ya ko créer eloko. Eloko yango eza nini? Eloko yango eza pot de fleur. Pot de fleur oyo okoki kozwa yango na valeur ya combien? Oyo okoki kozwa yango na valeur ya ba 100 et quelques livres, mpo toza na kati ya Angleterre, na ba 100 et quelques livres. Sikoyo yo ozwi yango na combien de livres? Na 10 livres. Mais na maboko na yo nde esali yango ke ezala. Sikoyo nini? Landa ngai. Bon, sikoyo tokoti na masolo na biso ya koyekola ndenge nini ya kosala ko créer pot de fleur na yo. Awa ka nde nayebisaki bino ke na 10 livre okoki kosala pot de fleur oyo ekotelema na valeur ya ba 100 et quelque. Yango naasir biso nyonso toyebi bakopale oyo, hein? Bakopale oyo eza bakopale oyo tosalelaka yango na soki olingi o planter ba fleur na yo, okotia zelo na yo, otie ba fleur na yo, o planter fleur na yo na garden. Mais lelo tozosala yango eloko mosusu ekoki o créer biso pot de fleur na kati ya ndako. Oyo mpe même chose, oyo mpe même chose. Oyo ndeti ngai naza nango moko na kati ya chambre ya bana, natiela yango lokola cantine ya poubelle. Donc oyo mpe eza kaka plastique, ye nde akosangana na oyo navandi to mpo to nalakisa bino bien bien ndenge nini tozo créer eloko yango. Pot de fleur na biso yango oyo natie déjà hot glue na ngai na moto. Nakosalela hot glue na ngai, nako mélanger yango na super glue. Na mélanger yango na super glue. Mpona nini nalobi na mélanger yango na super glue? Eza parce que nalingi pot de fleur na ngai evanda vraiment makasi. Yango nazo utiliser super glue, nazo utiliser mpe hot glue na ngai. Sikoyo tobandi ndenge nini? Nayebi te soki esi chauffe. Esi chauffe déjà, mpo fo kozela mokie machine na yo e chauffe mpo ebimisela yo colle. Awa bolanda nga na bokebi nyonso. Na place pot de fleur na ngai, na place yango, nazolongola ba nini wana na place nini. Pot de fleur na ngai, na baloli yango na nsima, nazotia sikoyo colle na ngai ya hot glue na ngai mpona nabanda sikoyo kosala mosala kaka nde nayebisaki bino. Na place hot glue na ngai, ale nazwi oyo na remplace likolo nango. Nazozela ti l'air ezokangama. Donc l'air ozo placer yango, fo ozala sûr ke evandi vraiment tout droit, etengami te. Nazozela pot de fleur na ngai ekangama. Bon, mpo na ngai ekangami ka nde bomoni ndenge esali. Mpo na ngai ekangami nyonso tu mibale. Sikoyo nazozwa oyo mosusu, nazosangisa, nazwi colle na ngai, nazokangisa yango boye. Nazotia yango vraiment na place mpo ekende koserrer place wana. Colle yango ekendaka vraiment mbangu. Lere ozo oyebi ke osala mosala na yo, faut ozala sûr oza na banini na yo, colle na yo complet, mpo sinon te mosala osala osilisa yango te. Nazwi nini na nga mpo na nga na remplace yango na moninga. Lea natie boye, nakangisi yango boye. Nazozwa sikoyo hot glue na nga, nazocontinue koplace yango na place. Na place yango na place, nazoserrer ti l'heure ezokangama. Sikoyo awa natiaki bongo, nazozwa colle lisusu, nazolandisa yango boye mpo ekangama mpenza na façon moko. Donc ata kutu soki ndenge nini, ekoka lisusu, ekoka nango kolongwa te. Sikoyo nazozwa, nazosalela sikoyo, hein, boyebi yango na se. Nazosalela sikoyo singa na ngai oyo mpona kopesa yango beauté. Eza ya silver, hein, eza a couleur ya argent. Nayebi te, caméra na nga peut-être ezozwa yango vraiment bien te. Yango oyo, donc nazwa yango na koplace yango, ekanga place oyo mpona kobomba nini na ngai, kobomba bapeinture wana, yokanga peinture, kobomba colle wana, mpona saleté ya colle wana ndenge na contourne yango. Oyo sikoyo eloko oyo eza mpona koservir ya ngai ebomba. Donc nakosalela sikoyo kaka ndenge moko naosalela hot glue na ngai na place awa. Ale, na contourne yango sikoyo place oyo mpona ebomba bacolle wana oyo ebimibimi libanda. Nazocontourne yango kaka nde naocontourne yango, nazotia mpe colle mpo elanda yango. Toujours nazoutiliser machine na ngai ya moto. Nazoutiliser kaka machine na ngai ya moto mpona kocontourne. Bon, elamba na ngai ekauki, elamba na ngai na contourne awa ekauki. Sikoyo nini nakosala? Nazosalela sikoyo badiamant oyo, hein? Eza ampoule. Soki napelisi boye, epeli. Soki nakangi boye, ekangi. Lokola sikoyo nazotia colle awa mpona ekole awa, na contourne yango awa, epesa yango ba jolibilité. Sikoyo nini nakosala? Il faut napelisa yango epela, mpo nakozala so na possibilité ya kopelisa yango sikoyo te. Voilà, tokei, tocontinue. Natie colle na ngai awa. Na colle. Colle badiamant na nga boye nde kaka nazokende nango. Donc badiamant na ngai ezochange bacouleur, echangeaka bacouleur. Bon. Omoni ndenge ezokende na ndenge ezo, hein? Na ndenge echanger bacouleur, nayebi te soki kamera na ngai ezozwela bino yango bien. Ezochanger changer bacouleur, ezochanger changer bacouleur, bomoni? Donc yango wana. Yango oyo nazokende nango kaka boye, naocontourner place oyo nyonso tu nde ka na ocontourner awa, nde mpe na ocontourner awa. Donc bolanda nga na bokebi. Yo moto oza na mposa ya koyekola ndenge nini ya kocréer eloko oyo, yango oyo nini na ngai, yango oyo badiamant na ngai yango. So oza na mposa oyeba place nini nasombelaki yango, okoki kokomela ngai na commentaire na yo, na korépondre yo. Nazocontinuer. Oh, tozokende nango ka nde bomona, hein? Esa ndeni eflashe, eflashe kitoko. Bokontinue kolanda. Nakati lisusu avant ya kocoller diamant na yo ya bacouleur ya mwinda, il faut kopelisa na opelisi mwinda, ale ocontourner yango awa. Ezodépendre na yo moko, eh? Soki olingi kosala ya yo pot de fleur ndenge nga nasali ya bamwinda te, okoki kozwela yango idée mosusu. Ezotala kaka ndenge mayele na yo ekota ekomemela yo, mpo balobi mwasi il faut oyebaka ndenge ya kocréer. Babi mwasi il faut ozala mwasi ya mayele, kozala mwasi ya mama songisongi te, kozala mwasi ya mama songisongi te lokola bamisusu wana. Yango oyo. Donc tozokende, tozokoba kaka boye, tozokoba. Bozwa yango ta ndenge epesa deya bacouleur, ndenge esa deya elengi trop. Tokende, tozocontinuer kaka ndenge moko. Nazopelisa, nazosala, nazokende mbangu mbangu. Zwango bien, zwango bien, zwango bien, zwango bien. Omoni yango, eyepesa ngelingeli, eyepesa goût. Tolanda kaka nde tokendela ntina nde tosilisa awa. Sikoyo omoni kaka idéologie yango ndenge ezali ya kocréer créer. Balobi mwasi faut yebaka ndenge ya kocréer eloko, faut yebaka ndenge ya kocréer eloko. Awa nazwi lisusu ceinture na ngai ya argent, nazwi yango lisusu, nazoya kotia yango lisusu awa mpo ebakisa lisusu, eh? Bomoni, eh? Ta nde esali, ebakisa lisusu bajoli joli place oyo, eh? Ebakisa lisusu bajoli joli yango. Awa na ocontourner yango, nazotia colle na ngai. Nake lisusu ndenge moko ndenge nakendaki na ceinture ya oyo ya liboso, nde mpe naokende na oyo. Donc balobi mwasi faut oyebaka ndenge ya kocréer créer. Mwasi kolingaka bamères wana mikolo wana te, oyo bayaka na bandako ya bato mpona kobeta masolo ya bato, kolingaka bango te. Mingimingi lingaka baninga ya âge na yo, baninga âge na yo. Boyeba nde nini bokodévelopper vie, boyeba nde nini bobeta masolo moko. Oyo emema progrès epa na bino. Mais na bamères wana, mikolo wana, eza mpasi, boprogresser te, ka masolo masolo ya bato, surtout oyo wana, surtout oyo wana. Tokende, tokokende, tozokende, tozokende. Ceinture na ngai yango oyo, tozokende moro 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 moro. Bozwa ngo elengi trop, elengi trop, elengi ebele. Balobi bongisa ndako na bacréation na yo. Awa na Affichetu TV, bobosana te bos'abonner, mpo masolo nyonso to eza awa. Olingi oyekola ndenge akosala suki, awa kaka na kati ya Affichetu TV. Olingi oyekola ndenge nyonso tu ya kobongisa ndako, awa kaka na Affichetu TV. No masolo ya bien eza awa. Kobosana te partage mpe na moninga, kobosana te balike na yo mpe bacommentaire na yo. Na bacommentaire na yo nde tokotelema, na bacommentaire na yo nde tokolamuka, hein? Bozwa ngo, bozwa ngo, bozwa ngo, bomoni yango, bozwa ngo, eh. Tokende siko même ceinture oyo awa na se awa nazotia. Omoni oyo diamant oyo, ye mpe naolandisa ye kaka awa. Après nazwi ceinture, ka même ceinture natie awa na likolo yango mpe nakolandisa awa mpo epesa mpo na ngai bajoli joli, epesa mpo na nga bajolibilité kaka nde epesi deya na likolo wana déjà, eh? Bomona ndenge elongi na nga ndenge engale, bomona nde elongi na ngai engale na kati ya molili, bomona nde naongale ndeti kaka na feti ye mwa. Balobi mwasi yeba kocréer eloko, yeba kocréer eloko, eh? Yeba kocréer eloko, eh? Yango oyo bozwa yango, eh? Bozwa yango bien, bozwa yango bien, bozwa yango bien, eh? Balobi mwasi yeba kocréer eloko, yeba kocréer eloko, yeba kocréer eloko. Bozwa yango bien, kitoko. Mwasi yeba kocréer eloko. Yo mpe moto ovandela bato na masolo, tika, kende kosala eloko, eh? Kende kosala eloko. Yango oyo pot de fleur ya 10 livres, okoki kocréer yango ekóma na valeur ya 100 et quelque. Yango oyo nde kaka bomoni ndenge kaka bozwi, eh? Yango oyo, eh? Napangusa yango sikoyo, ale natia yango, natelemisa yango, botala, bozwa yango bien, hein? Bozwa yango bien, hein? Tokolilo, ah. Yango wana ozwi yango bien, ozwi yango bien, ozwi yango bien, hein? Ozwi yango bien. Eyo yango eyokani, hein? Pot de fleur ya combien? Pot de fleur ya 10 livres, hein? Na bacréation na yo ekobongwana, ekobongwana, ekokóma ya 100 et quelque. Yango oyo ozwi idéologie yango, hein? Kitoko. Tala nde evandi na cointard, tala ndenge evandi na cointard. Bomoni ndenge epeseli, bomoni yango, bozwi yango kitoko lilo.